Mokei. Mais t'as ma camouche qui n'est pas. Confusion totale. Mbaram, mbaram, bam, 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 bam. Au cinéma, la Congo, la paix. Et la loca, le bâtiment. Noké, n'a les mamas films, on a pas la police. Congolais, t'es tiré, n'a sangouillé, n'a l'alza. Magie, moraille, n'a gagné un magasin. Natikali, kaka na bawo. Mbakonga, soki mi be kwa mboka e kulie. Desalite, nairus na traire. Kanda basi toye bato baye bi bongo. Asipasi na ye, ebise bolo kuna ye moko. Papa sasa lo bagananga, rusike bamboka nweza li mabe. Oui, je l'ai confirmé que mon pays est méchant. Source de méchant, honorable. Oh, vas-y, Piango, la parlement, la babino, Bella. Maman et mon bout, tu vas négliger, pété. Ma commission, Kabila va finir, Fati, pété. Vital Kamere, la prison, ma cala, babi, méchant et mon paya. Ah, pas Peyo yo Congo esate lokola zambao bande ko bako ibaba kotaka boloko teo kende bo posi uku bo kende bo rande ne visiteo oyende ya bungisi moko ya ba million na muka oye nga fwe ulwe na lelio bemba gombo na musitu Moïse Katumbi Kabila de Molokai Bolantolo ya Brinoe Fatima na limete ya Sami Badivanga na Kasongo na Benga nanyo ano Iroaza Papa Etienne Male Papa Etienne Papa Etienne. Bokembe sila kambango baba libanena bendie bateki sando basimbo utanenge bapanchani ne pa biso bakona ngo ate topia fatita bang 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 mali puta sifi mama ndio matashi ni damini bang bang.